okotisa babulami na etelo bwa yo ya esantu mpe olakisa lolenge ya kosanjolaka ntango nyonso nkombo na Yesu mokonzi. soki mosi anetolaka masiya na elilingi mpe na lolenge ya nioka ya ebende kuna na esobe, ekomi ntango ya kosanjola masiya na polele mpe kotanga nkombo na Yesu oyo eza likolo bakombo nyonso. Nzambe wandima kokabola bokonzi bwa ye na biso baye tozalaki na se ya bowumbu ya Satana mpe akomisa biso basantu na ntina kokokana na ye. Les contrefaciens est fini. Abima Angie. Abima la loupe. A violé miné. On dit les mineurs. On dit les mineurs. Viol. Quittez ça. Illégible. Viol. 20 ans de prison. Oh, il y en a papa. Afin parler la carotte à 500. Oh, mais y allez, s'il vous plaît. S'il vous plaît, maman, toyoka non. Aussi, maman, papa, maman, il y a Karine. Mais la Karine. Pensez bébé. Viens. Papa, s'il vous plaît. Papa yokana. Papa yokana, papa s'il vous plaît yokangai. Ya Karine. Bino sangasi bo yebi makambo yo. Boko sala sembla tende tibo yebi yango. Ba yebi. Ndenge bo yebi yakingai. Karine tiko ikopa. Kubaragate jiye. Bwaka kandisu na mwana. Ela ka elongi oyo. Oye elongi ya nani na lupango. Complicité na pe la drogue. Mwana elongo ba mwana telonga presse. Tala elongi ya mwana. Tala elongi ya mwana. Lelu komi meme. Subanga kiawa. Mama yoka. Bovanda. Ajawa makini. Na lingito vanda boto solo. Papa elongi ya nani. To solo la ya kovanda. Avant tout kwanda lubenga prince. Wasalani. Kuyende mutu apesaka njila baboto la nga jeep. Lelo lubinga ye apia lisusu nzela luzongisa jipi. Oyo ilongi ya nani? Même Yesu na Biblia alubaki yango ngati ona olubango pa ya kolo elongi oyo. Alobi ya kaisala bupesa na kaisala. Oyo pe ya matwidi lupesa na matwidi. Ya Patrice luzongisa na Patrice. Nini wana jipi. Luzongisa jipi. Luzongisa jipi. Kamata. Madame, Jien, papa, na bana koloba na bino. Na yebi mobilité. Zemi na uti na epa na bino. Manga ite. Mwana ayaka. Moseka. Même na ole bisa bino ngo. Boye ba iloko ndoki. Omoni makamatu ya sala ngai. Eko suka. Aye a violer mwana na ngai. Eko suka awate bisa bino eko suka awate. Humiliation nyos bo humilia ngai. Abenga prince. Ya Karine, maman, papa. Nalobaka ngo. Oui, ya viol. Kambela nga otelema. Kukende tribunal makambo. Kukende tribunal. Yesu te. Karine yoseka. L'état sous aluba. Kukende Les contrefaiteurs est puni.
Yali atoke. De servitude pénale. Donc tina fandi na ngabo osepeli te oninga na loba na olobeli te ozala yaya te oyeba te senga na za te eza yo mama te oyebi te yango na lobi boye tosalaka tobimisa ye ka likambo yango mpe sila te nakengaki oloba ndenge wana nasepeli sikoyo aone nabengi yo mpo tosolola mwa moke po eza pasi pendant ke biso tofandi na ndako toza kimia mais eza na motu moko quelque part azosouffrir na kati ya prison mpo biso bato tokangisi ye alors eza bien te na kotala na kibomoto tofandi na ndeko na yo ya mwasi ya niese toye kozwa décision toyeba kolimbisa tokendaka église bateyaka biso mpe toyokaka mateya toyeba kolimbisa soki tolimbisi te lobi mpe biso tokoki mpe kotombe na piège wana alo bawalimbisa biso te yango tolobi boye nyonso mama Rosie asalaki biso makala moto na motu na ye yango tolobi boye biso torécupere babien na biso malgré tozwi nyonso te mais oyo tozwi quand même toseki toseki vraiment tolimbaika yango ozoyoka donc elo na osenga yo longola solo kende kutana na noko ya bana na biso pasteur Dieu merci kende kutana na ye senga ye penza ba pardon yebisa ye biso tolimbisi baluka mbongo babimisa ndeko na ye la prison aza libanda bakende koluka kaka magistrat oyo asambisaki likambo biso tobenga ye voilà lokola ye mutu azalaki na dossier ye mutu asambisa ye likambo wana ye mpe mutu amapaki ye mpo akende prison alors ye tokobenga ye toyebisa ye alandela dossier wana baluka moye bafuta baamande comme ça azala likambo même nga moso na fandi ya mu mutema ezokeketila mpenza donc moi le vouva mozo longwanga parce que nazo raisonner dans na sole na bino ezaki te po kaka situation elekai nga na fortuna mais parce que toza bato moi lisumu mutasali nzambe biso pe tosala masumu nzambe limbisa biso pe photo limbisa dans le sens wana c'est ça ça me pas lemvu que la biso te de toute façon o biso tolukaki esalama yango wana o asa azwi donc eteye déjà omoni ezala bato mosusu oyo baza mpe pembeni na ye bayebi histoire oyo bazwi mpe mayele bayebi ke un jour soki tosali likambo ya boye lobi ekomela biso boye mutu abombami aleki yo mayele franchement mutu abombami aleki yo mayele tozobenga na telefone odili nini nozobenga mbombo lisodongo eza nini ya koyoka na kati bonongo na nga zoba tando ayebisa bino matina nayebi mobali te nakanisi bino nyonso bondo ondimanga te otretaki nga bamiso bobi kodila ozokosa ozazoba yo mokolo boye bopesenga baqualification ya ndenge na ndenge motu moko andimai nga aza te donc ezalaki un peu compliqué naza vraiment na regret makasi makasi après savoir kotraverse oyo nyonso nga namonaki lilioto natalaka royal andai bapapa na ye te banda oderange nga makasi un jour mona akokola aotuna maman alors papa nakorépondre eni c'est un peu compliqué mais le sambo nanga ezalaki nzambe innocence nanga un jour fe monana bato bazondimanga te baza mpe na raison ya koboya kondimanga parce que eza vraiment impossible soko expliquer bato bazalaki na raison ya koboya na bango ata ezalaki nga na nga na boya mpe kaka moto abetelanga lisula bongo mais libunda elanga ezalaki nini nando banzambe moto wana soko azalaka wapi nayebi te aza na kimia te na se na moyo abika na se na moyo na kimia te wana ezalaki prière na nga ya butu mpe moyo po bato bandimaki nga odile naza koloba vérité mama tina nzambe aza bien nzambe ayokaka biso to tolobi mpe ayanolaka biso makambo mosusu eza mpasi kodigere yango
Tango yoki yango. Nzoka nde tango nazalaka epai ba prince. Naona koloba ngo. Nakenda na zemi te. Nazwaki nde zemi kuna. Ah oui, nazwaka zemi kuna. Nzoka ti na novanda wana leka prince. Leki ne matwidi. Leki ne moka zaima baba kilunge mama osambela za yeso de pasteur no te ate. Mama Tina, nzoka ye mutatela kanga drogue a viola kanga ye. Donc on a roi lenga zabwe. C'est pas bon moi. Azaka mona leka prince. Matwidi. Pasteur. Nzamba bon. Mais ça ndoki? Ah. Odi. Ce que pas bon ba yebi. Yebi ki mtasala jiwana. C'est pas comment ko bela. Ba pasteur ba yebi si malade zo bela, il faut tout bela parce que ezo bazo ba pasteur ba lobi que c'est malade moko ezali kamboye muka yebi. Tiens ko confesser lobi que na viola ka sa grand frère nango dit ton baga botika na pa na biso donc ya comment na ze mona na zala yanga. C'est ça. C'est bon. C'est pas ça malade mo. Odile. Ma misu no gangi. Regrette parce que bon. Na kolobani ma wana motema parce que na kana ke suka bongo te. Sikoyo yemoko matwidi. Asa siko ndenge ni. Donc elle se reconnaître que moi nana ye. Donc et pas discuter mais sauter pe moi non mon na case le moi. Mais oui, tout mon até. Tone penser te mettons ngo na zipina kwa ile pena moko webisa ngo na kepina shamba lazima mwana ngana bantu. Muno ko ngo matwidi ti. Na matoyi. Nyaso. Donc elle ko boya awe zati. Odile bongo prince. C'est yoki. Aibte. Aibi que c'est pas ça qui. Parce que c'est pas ça qui sa famille n'a pas ça qui. Zambe. C'est quoi le boy? Dans tout ça. Conclusion les amis. Il faut voir aux hommes na bango. Basani. Et aux hommes na bango. Nini. Basani ni. Qu'est-ce que c'est moi na bango? Matsobi nini. Qu'est-ce que moi na matwidi? Wana utubosana. Wana utukupasa ngwa tala ndoto te. Oh, kaka mono humiliation. Mono azaki soni pona nga. O ba so batrenga ba oseka nga matune zo mwana o. Mbona za madame te Donc ça va na réfléchir lo no sala e. Pona na mono to kansana. Pona otiki ka a s'échapper bon on a pété bon te ka bon a mokolo moko mona nga a yebi ngai donc de façon na mono ka. Pona na zo okazo kutana ete. Mais habité. Bon. Tout ce que kaka nzambe moko asala akokisa. Pour ça na ye biso to ko tila nzambe pointe bien to obligé nzambe te il faut nzamba sala e bote. Tout ce que nzambe moko asoccuper na ye. Alors papa abi. Nazo bimande siko na ina bimaka siko yo. Oh na kera de sika na siko nazo kende. Oh. Na ya kuna na bureau passer de la foi. Makamu no seza kuna. Oh, ngana zo bima na zana banzela na ngai na zo tamba pele makolo na nga moko. Na kera makolo mutu te yo ko te nga za banzela na ngai. Oh, yebisi ata lobi nga za banzela na obi manga so na ngana bongo te. O briskanga ba programme bongo. Ekas na zo bima na zana programme na okesala. A boete nga boena linga bongo te. Siko bozana pasteur de fond wana. Oh, bulu kine bureau na nga na yebite. Ozo bengisa ngai na yebite problème ni. Pe na service na nga pe ni kambu pete ni nango. Ah. Ça va kas. Lo kasi ndena za boye na lati na ba function na ngai. Ya tiela makelele. Kasi ya banga bateni na ngai. Tabanga bateni ngona ngolo kwa na sumuki lokwa mosumuki so indeni. Ba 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 chrétien donc nzambala mulai nga za jara ba chrétien na te. Ça va na yoki nazoya. Na mais na biso na yoki nazoya. Nazoya na se changer na longola sko function de na lati boye. Na longola periko alobela na tele periko ba santu ndenga lingaka. Kasi bosko na osani. Opesa ba devant na mo ibwe na toka. Kana lati periko alobela wana telemana na function na changer na se changer. Nazoya. Makambo zanga kate no soka makam ni na olifu. Parce de façon comme benga batuka beaucoup makam. Siko matwidi nga sali soni nga koma para matwidi. Makambo so matwidi ngaka makambo so matwidi ngaka. Opesinga tina.
reconnaissant la nyonso osali nalibotananga nga nabosana te naza reconnaissant yemba oza malamu Yesu surprise kwende. Non, ma comment depuis lobby, on a mis au bien à bien pété. Papa maman utakisoma akisoma wandu. Papa! Nani mwana ngaza matwiti. Matwiti ya bimaki. Papa! Ya pour nous c'est surprise makasi bwende. Oh, ça c'est qui ça? Ya prince. Prince. Papa. Oh là, quelle surprise. Oh mon fils. Mais au salibi ce surprise. Non, bengi teto ya kozwa yo na aéroport tout ça. Papa, nalinga penza ko sabi no Non mais sinte. mets-toi d'abord ou tu hôtel ma côté mais c'est pas na yo. Oh, papa, mais fallait d'abord na sepelite prince. Jour wana na ebisaki na zobenga numéro à prince. Ezoleka tazo yambate, ezosone mozo yambate. Avant yo quitter déjà kuna fallait sala biso. Non, papa, nalinga penza te na. Mais ozolala nanu wapi? Non, na comme lobby na za flat, bazolenga flat. Ndako na bino eza munene ozolala na flat. Karine, o comprendre donc oyeba te onga na zoka na mutema nanga. Nalinga ko annoncer bino ko na ngate. Donc nalinga na yela bino ka boy. Mais boy. Donc non, papa, toi makam tozana ngo. Déjà ko kama boy, sonde po na nite mais toi makam tozana ngo. Donc na ye kaka bomo na nga boy bake na sana kishasa déjà. Et après? Non, après quand tu kato ye bato vendre la makam tosa soneni. Ma tu d'accord sangelo ka sala raté. Na ba projet no songa o salingana, na ba projet no songa na za po na ye. Hein? Ako sangelo ka salinga te. C'est la maintenant no tête ko soit solution. Asa petit frère. Asa petit frère na nga mais eloko sali ko sala pa na ngate. Hein? Faluka moi sine hier. Ko sanga moi songa na balite. Maye c'est sopani moi na za déjà wana. Ya moi on peut sauter mo bimba kaka ya yo penza. Mais c'est normal za mo bimba na parce que ma tu daza leki nanga ngala ma tu toza mo ba trade c'est normal za makila na biso de fois azwa ngai. Mais eza zemi nanga taza mo na ngate. Donc moi na ma tweet toko boaka mwana wana te. Papa boaza ya biso. Ngala na nani penza mabema kasi bon fama pe bon. Karine. Ma nyonso yo to solongo après. Ngala zana batu o ya flat parce que mutu na bango mutu ya kozwanga na aéroport lobby donné na zo ba contact na bango. Alors na profiter pe lelo na bimala voiture na bango donc toki ambassade pour na signaler que na sana Kinshasa donc na signaler na ni ambassade ya biso kuna ke na sana Kinshasa. Comme ça na éviter tant na ozonga so ndeni to ba to fana ba mambo. Donc na za penza dessus. Na mamuna na bon ça pour na matuidi donc abebisi nyonso. Mon fils na sengi ozala calme. Papa, c'est pas grave. S'agiter. Papa, yoza papa nanga, oibine na respecta kayo. Donc on tikala ko manquer au respect à mukolo mo côté. Mais on m'a tué de salingai. Donc ngana ko tikala ko limsa m'a tué ata mukolo mo côté. Pas jusque là ça ne déconne. C'est pourquoi inaye, c'est ça ça na pas osunga ete. C'est ça. Mais nani papa kwa annoncer maman mutabetele maboko azali. Oyebisa mama s'occuper na bato ye na bango puis to ko solola na kimia. Soko silisi na bango yaka na ndako. Karinia. L'homme de Dieu, ça ne peut pas se faire. Ils ont un agenda caché, il y a Moussel Nanzan. Ata a eu $1 milliard, ata va proposer bandaku, a koki kolobangote. Parce que Nzamba benga biso, pour batouba la biso, mais kumba na bango, to memangwe pa yanzan. Mais au quoi qu'on soit agenda caché, à vie à moutou. Ok, ne ko fongolango et pas à moi sinayo. Nzamba benga yo passé, herbia benga mamatanya te. Boussoula masoule ça ya bolingo. Boussoula masoule ça normal, moi sinambal boko solo comme Moussel Nanzan. Un serviteur de Dieu sans discrétion, c'est pas un serviteur de Dieu. Tout ce monde a quatre Bible Moutulokola Isaac. Zamba bengi Abraham, Abisi Abraham. Pesanga ton fils, ton unique. Isaac. Deux choses. Bana mibal Isaac Mouana, Abraham Tata. Zamba Abisi Isaac. Zamba pesa Abraham pesa Isaac. Abraham Abisi Moutute. Ni ba serviteur ozaki na bango, ni moi sinalinga ki mingi Sarah. Azui Isaac, écoutez mon frère. Azui Isaac a kenaye. Il y a certaines choses à partager. On a moi cité. Isaac, Abraham a l'obate pour nani. Est-ce qu'Abraham a l'inga sarate?
soka lobaki mais balinga ba benga père le père de la foi mais non yokanga na silisa parce que Herbie ozoboma ministère na yo ozoboma ngolu ozoboma musala nzamba pesa yo. Un serviteur de Dieu sans discrétion, c'est pas un homme de Dieu. Je te le dis, je l'ai toujours dit et je le répète. Pasteur Herbie, pasteur Herbie. Ok ma fille, qu'on s'inquiète. Vous savez, Pierre Kofi c'est pas ensemble. Namkanda, il y a Psaume 34 avec verset 6, il y a biso, lorsque nous avons tourné les grades de Panzam, et l'on est commis réunion de joie. Non, ça va passer. Oui, ça tombe bien. Comme vous avez un niveau à Bas-Congo, na Bas-Congo, il y a un grand séminaire évangélique qui est Salamakuna. Oui. C'est une affiche dans Wawa. Oui, oui, les églises pleines de vie. Église pleine de vie. CPV, KDC. Bon, organisé Miloulou et l'on est évangéliste en Kosi. Azala de Akuna, comment ben missionnaire. Parce que tellement tant mais qu'on à l'intérieur. Grand thème dans le solo nini, ba beta ponayo. Ce que sous-thème tout parce que tout les caisses là qui na kikonka, tout les na kasangolo. Sous-thème dans le ba funda yo wapi. Oui, voilà, ça sous-thème bien, nga aussi na linga ko makas. Zo banda lundi il y a le 5 octobre, oui, dimanche, clôture dimanche, il y a le 11. Non, dimanche il y a pourquoi? Dimanche il y a un Tongo à partir de 8h. Mais quand banda lundi le 5 samedi, il y a le 10 et ça pourquoi 17h à 19h30. Oui, ça batté à Malamoa, wana yemo pasteur Luta, Luzola Ozalawana et le missionnaire évangéliste Nkosi Lando Ozalawana. Pasteur Herbie, héritier Bissam aux Alawana, na prophète Actod. Donc, déjà descente, ils ont tout aux Alawana, même Ingana aux Alawana. Oui, mon frère Nzambo, ça va grande chose. Bon, adresse c'est simple, hein. Adresse c'est simple, et ça, tu as un avenir Armée du Salut numéro 10. Armée du Salut numéro 10, quartier résidentiel Ntsaya. Et ça, plus en face, il y a cimetière Ntsaya. Donc, Moukoula Soukoula, Moukoula Soukoula, et bien, pendant ces coups, on a beau mourir, la prière. Zamba na beau mourir. Oui, entrez. Oui, nous allons comprendre. Et Bomi Ata et l'autre côté, dans le programme, il y a 9 mercredis. Bonjour, mon frère. Bonjour. Donc, le programme à 9 mercredis est profité. Oui. Donc, deuxième mi-temps, un des cas moi zolo ba bongo ba pasteur de la foi zolo ba ko sekana ngai ko na bango to na prière poto le lisa bango na biso to seka bazui timing o lisa biso comme tous to biso le lisa bango chaque mercredi à partir de 7h to zawana na vendi bombo numéro 20 quartier 5 donc comme na Sainte Thérèse oyebi non ozu ba biso e kende vers qui manteke o ba kitso na de la foi to zawana chaque mercredi to continuer thème na biso ya ko le na bango. Mais au sekango ya biso photo le lisa bango pour biso to seka wana équipe église te code fezali sangba nzambe nyoso atanga na ozala oyebi kanga rata ngo te Isaac mwana muke ba komi quelque part tanga Genèse chapitre nango 22 na verset 7 Abraham amoni musika pesa kotumba nyama akabwani na ba serviteur ne pouvait ba secréter agenda caché ya nzambe ba komi liboso mwana atunya bi papa tanga Genèse chapitre 22 na verset 8 Bible lobi Isaac azotuna tata bi tata na moni moto na moni bakoni bongo moto bongo ni amaza wapi Abraham akoye ko bimisa agenda na yena nzambe mais comme c'était ça qui agenda caché akoye ko lobango pa mwana te alobi l'Éternel se pouvoira lui-même pour l'Holocauste aloba kite poani yoka makambo amatina ina ngomba azuye atiene tumbelo alinga boma ange ayebisie ko boma te talampate pene mais place moto babi na Bible tant Isaac azongi mwana mukelo kwa Isaac azaki na agenda caché ayebisa mama na yete ke papa pour to kende kuna lingaka bomangai alingaka bomangai place to ke kuna asa papa mabe alinga bomangai ngai fils unique na ye alinga bomangai et pourtant l'Éternel dit ton fils ton unique celui que tu aimes bien Isaac et bon Ismaël azaki wapi alinga lo batiki Ismaël ngaki bomanga mais Isaac azaki agenda caché relation ina tata na ye
abatela ki tata na couvra ki tata na ye. C'est ça maintenant et toi un homme de Dieu pasteur Herbie ba yebi soli ka mosali na nzambe et voici c'est cause à se dévoiler à l'obi vérité. Yo que ça moi sinon et comme partout tout ça boy. Et maintenant cet homme de Dieu et voici c'est cause et voici nan comment on mboka no to benga kai matwidi maintenant ako nibayo sa mosala nzamba solo hein. En fait, père, moi personnellement, c'est là, nga franchement on partout est-ce qu'on oh biso bisata mutu moko est-ce que soit agenda caché et ça soit agenda caché hein nga inabe que tania ko garder secret yango mo na ibiseki parce que ba te abiso na bolingo to c'est loko moko voilà pourquoi père na linga na partager on peut même passer nzembe monsieur ozano na sene permettre na le bato ozano na sene un plus un secret mutu ayeko yebisa yo agenda caché via mutu ayeko yebisa yo un homme de Dieu au gardant entre yo na yena nzambe ou bien yo yebisa mwasi na yo nzamba benga yo tabe donc ça dit un plus égal nzambe nenga benga pe mwasi na yo yango basa basala nzambe nyonso bakomi batei sango mala bakomi bakambe ba département ba mama parce qu'il faut vous croire que son nzamba bengi yo obligatoirement ça faut benga mwasi na yo mais non akoy ko benga mwasi no soki nzamba sepelaki mais son nzamba sepelité pourquoi moko nazo tere mo nazo kazolo bo senti mama nazo coacher ba o bazana gens nzambe za kocha bazawana yo komo kocha mo sino ndenge no po komisa ye ba o bazana grâce bazana appel ba te ate kaka mwasi na yo parce que 1 plus égal 1 tina ministère mais mango tina kufa poni sko na cimetière mo ka kufi mo ka tikali atikali pe ko bala papa agenda caché eza eloko yo yo kana agenda caché eloko mutema fo tika na kata mutema oyo ka sekele ya motema ya ngana nzambe na ngama marieti fomba yembango sekele ya motema c'est ce qu'on appelle l'agenda caché so que ça likamwa bino mi bale so ko ti 300 personnes est-ce que so agenda caché te et comme carte de visite pour na batu nyonso wana comme carte de visite so agenda te agenda makambo na commission na silisi na bombi na kangi donc na kangi lokola buku oyo na komi na kangi awo yoye na bureau awo est-ce que iba dossier za awo na bureau agenda caché e bomba ka makambo o eza polele eza so agenda te eza journal o ba publier yango lokwa bino frère matwidi akondimo so za mosala nzambe est-ce que akoko lo basusu basala nzambe musulu asa na problème na te mosala nzambe ni a partager na ye parce que basala nzambe baza so na ba agenda caché te quel Seigneur vous aide maman a so ba mosala nzambe za makoboma yo bokende Mikolo mwa mingi comme père en église Mikolo vraiment ba démarche eza mingi donc na bin kontsongolo nyonso to de makolo lembinga vraiment c'est ça pasteur Dieu visite nanga awa eza parce que tout cela qui en famille par rapport ya makambo ya maman Rosie ndenge aza kuna na prison bon tu accepter ki ko limbisa ye gloire à Dieu pour que zala libre pour to linga ki même biso pe to za na kimia pour même ça mon frère tu veux le siminga makasi sur le pardon. Beaucoup d'enfants doivent comprendre que le pardon est l'élément très capital dans la vie de Christ. Parce que la vie chrétienne est basée sur le pardon. Même il y a Matthieu chapitre 6, verset 14. Moto a limbi sa baningate. Ça peut Nicolas limbi sa sur mokete parce que le ciel est fermé pour lui. Il est le Seigneur. Monsieur Boké en enfer à cause d'un manque de pardon. Au sarane koboté, au finger à noter. Mais parce que limbi sa baningate, na souka pe bakangelo te apanzam. Donc on a pambola. Merci beaucoup. Donc tout le monde qui est bon na biso vraiment tozala na luvuva pour que kimia vraiment régner. Tant nazaki na village moi le remonte aux alors le bana Hébreux chapitre 12 verset 14 pour la compréhension batunion so rechercher la paix et la sanctification avec konsomuntu sans laquelle kamuntu mosu comme nzambe. Donc et le kwana to linga ki tozana kimia na mutu nyonso vraiment. Voilà. Même na yo to zale relation pene beba ki mais tant que monseigne nzambe vous allez quand même pour comprendre ngai to sola ki na ba grande sœur ezaki facilité parce que to zape na famille ba papa bazali de senga ki to luka ko convaincre bango batambu la ke to libérer maman Rosie. Alors tant to faire comprendre bango ba accepter ki vraiment de yango to zui ba décision to sola na yo bango moko ba permettre nga na yo sola na yo que ba procédure ni to ko luka pour que aza libéré et c'est un peu ba moyen bon pour c'est important d'abord ils a pardonné à bino yango ne siminga makasi
c'est votre pardon. Mon frère, le loco à mon Christ, on a compris le matin, même si ma rosa bimi na prison. Mais le fait bolimbisi est déjà. Il y a un dessin. Et non, c'est un ayopé. Acte opposé qui est pas moi na yo. Je vais péter au sein de bolimbisi. Na prendre ko koma ki kuna na ndako, mais balinga ko yambote. Na teya ki bango déjà. Papa, bah nous vraiment le rôle vraiment. J'avais pris le message. Oui. On est chrétien, on doit pardonner. Si Christ à la croix nous a pardonné, pourquoi pas nous? Tout l'immissaté. Tout ça l'effort, tout ça va moyen, mais je vois d'abord les alliés parce qu'il y a Bolimbisi. Quand tu as l'acte à poser, Bolimbisi, c'est ça ma joie. On va faire des vases moyens pour que notre sœur Abdimanakata Bolo. Merci, il s'est de la famille. Merci de tout mon cœur, j'ai dit merci. Et na obosa na acte opposé. Le comme ça nzambe ba acte bolé qui s'appelle makelele ya koswana biso et pas na bino bolimbisa bino. Biso pe bolimbisa biso. Toi déjà famille, les enfants sont là dedans ba na kati. Nous devrons toujours nous pardonner. Yele. Siku pona makamba mwana siku gosende. Tina tosani. Mwana nini ana kati tina. Mwana nini? Ngana makambo na ana kanda makasi. Donc kanda na ngana oyeba te. Nzambe na sunga po ngai décision na zui à partir à lundi déjà fona que porter plainte. Na ko porter konani mwana mobalo na mantwi. Tina na ko porter plainte. Déjà si na bongisa ki makambo na planifier ki ngo très bien partir à lundi ba aux convocation. Oui. Ngana hôtel kutu mwana te. Po modèle ba traité deal na famille wana. Et puis mantwi na vandi calme. Tina. Sikana yonga inakokate Nasalokola mwana sosoe Na manili ya mvula na batama wapye Na yena siya mapapu na yoe Na yetola moto ya nzoto na yoe Yaya nakotika te nakotika yote Usikana yonga inakokate Salokola mwana sosoe Na manili ya mvula na batama wapye Na yena siya mapapu na yoe Na yetola moto ya nzoto na yoe Yaya nanga naomona me mwinga nga kwa mbiye suo ba jil pa sempre benaza na mwa mingi siku na pusa mwani bon susupe mwani biso tupoka ba covid-19 mbaki biso yake na machine ya Karine ngala mwana tukane na boye oh mon frère biso famille greffe moni mama poto koko na biso biso ta ni so kinyo belle biso bakoko na biso ya ebele ba PDG kosi na bon marché ba tout mingi tellement bon pena fan le pena dans na noir no et qui des fois na noir qui des fois si ma le bail combien $100 ah bon la comprendre $100 est chaud, boy. Bon, il y a où tu as 150, hein. Le bigolo, moi, c'était chaud à moi. Tout ça, on va réduction, $100. Ah, bon. Ok, vous savez, c'est la part 50. Oui. Vous êtes à 80, tout le monde. Ah, il t'a séparé là. Ça, on va réduction. Depuis, il y a blum, tout ça, on va réduction. Donc, attends, on est gardé là, ça on attend. Et là, pour un programme dans ngate, mais le quoi c'était non kaka alingatel mango. Kasi on a de l'eau à bana, c'est de l'eau là. Ma casse là. Tout bon mal bisoté hein. Na pio ka 60. 60 c'était vraiment tout ça déjà réduction ma casse, on a $150. Ah, natambule la mbon dans na zaka j'étais $60. Na payé ça comme ça.
ekufeli tata mbala nsima so mwa biloko ye nakomi na livinati na bino c'est pas grave aha c'est pas grave tout ça nga mpona mwana biso vraiment c'est pas grave ah c'est nata comme ça moi pe maison biloko eza ebele nako profiter ata mwa bilamba mosu amoni mpona royal mais toi ici matin ici hein déjà comme mon anga il s'appelle Royal oui d'accord ah na bandi mpe bilamba eza na baprix ya bien aha maintenant mona comme ezaka bagarçon bafille ndete eza te bon atelemona eza maneke ah bon ok pantalon eza mpe bien nga mpe nakolatala ngango ma oh c'est bon non C'est bon, au data. Oyo molanga mpe natala nga mpe eza tali nanga ekoka ete combien Oh papa funga kuna nini? Ah. Eh papa. Aye pas ça. Oh. Oh. Papa. Zeno oh non lota. Zela. Oh. Zela non. Yo combien de blocs on est? T'es si mal go. Tiens, oh laisse moi ndeni. Siko idée les années. Ah, ozopata mandenga ha. Makambo sala. Na boyebani. Boyebani me. Te otelema awa. Omoni yo papa simba no. Omoni te zela zela. Omoni ndo ozawe. Omoni mo mbalo. S'il vous plaît, tantine, s'il vous plaît. Te otelema. Na zampo miso ha. Et ça ce que Omoni osina sambona nga, sina sambona tina koneka ko samba. Azaleka mobali langa. Mobali balanga azali na poto leki ne yo. Bakenda ko tika nga pana bango bebi loka salanga. Sina lo passer sina sambona nga déjà. Atilanga drogue ya violanga. Donc moi na sana boko sa mwana ye. Oh. Donc tina tambola boye na tambola na mwana leka mobali langa. Monsieur edinga otika ndako miso. Omoni okosi yo. Omoni yo na luka. Donc ndina saboye na luka occasion pe. omoni yo nayebisaka yo na mokilo tanginga okozanga kimia na vi na yo moni makambo yosalanga soki nakati moni makambo osalanga tika babeta yo te limisa miso otikanga na ndako na biso adresse ede ngai pardon ede simba pardon mon frère miso nayebi ke kande eza nango mutu moko te azali na esengo ya makambo matwidi asalaki aza te ya leya mwana aza na kati okende kokangisa matwidi loo na oboya nde ya mwana kati te ya leya ata tomati tokiti azaka makila na bango ya leya tina pardon kata dosa makila na bango toana tina makila ya baprince awa te ni ya bamatwidi ni ya papa JR makambo oyo bango basala ye prince matwidi tata na bango eya na complicité na ya famille mobimba bazwi drogue batieli leki na ngai na effet na su ya effet ya drogue bazwi odile baviole ye epuis baobenga na odile na kati ya ndako na bango nyonso na complicité na ye matwidi moto atiaki drogue epuis bazobotola papa contact ya pa matwidi osala yango tala tina tika tokenda kuna mwana ana sala komanke papa komanke nga ye Karine na bango so ntanga na nzela biloko ana so na osangisa ngo ngai oyo ngai matwidi oke prison akokende maka makile eza wana yaya makile eza na kati tika kobeta buliso ya makila ana te bonjour obima kolaka te odi Royal ça va allez viens pas chez ta collègue bana bakolaka yo pe mama minene nezo kosomela nongo yeta ya kopebisa namona yeke ba telefone na bataso kama na ngotsa ba ka tablette sikuna makambo tika wai maona monde lelo kuna ndokamba kala bomi mutu na yo po bima koloba pete
outi blanc wa tena ba démarche na ka vagine mais faut na kaka bodi bongo pesa bien te obima ka ko keyo ke ta mo songa bozonga na benga yo cause la kité olingo bomana donc nazo naoka kanda no ta monoka kanda kati nanga yo bena pekse ko mama yalia ya bakanda no ebite e comment me malade ato na place nanga ile zo bana pa mongo silikano kaka donc on a aussi na na moni ba jouer mo batiaki wana lokola Royal Miss me na ko zaki ficté na ba jouer wana nga to kata na tala ya mo ba mkempe nga saka na koti na talipe to koti na kati pona na sombela kakola ni mona mona ki avila bala sepela na mo botu na ngana tu na oseka yo ya kakana makambo dili tika no ba donc na koti na pesi déjà mbongo ya jouer na ye skola lokola zotika pe maison zeba ba biema et moi bilamba pesaki mi songa fixé na pantalon moko wana na kena tala pantalon na tala be matuidi ya bata manga nini abatama leta zali tina akoma oteka po yoki to batama ya kotekla wa abatama on dirait que sika na yo siko tanga au kifona ngamo au batama akozwa convocation ya ok non ki lokola rache moko batinga pour ça na dévorer pa na azalaki soki ezaki banda oteka na tenga lelo mais bolandeka na bolanda ki falo lukela te loko peno chai bazokanga wani bato banda okanga yo baba yebi makambo bana okango kwani donc na père de kuna contrôle na expliquer na garçon azalaki ko na expliquer kaka na expliquer ka pona moni na expliquer ka pa yebatina no nazo mutema mabe non yo zo landa ye bongo po kanga ye ye azo sala ni réaction ezaki ndenge ni pa oya mkono nga na ebité kaka bino bozala awa bon na ebité ke voyage on est tous sur le mantwidi ni pour je n'aime que on soit na mantwidi soki ezaki lobby soki lobby nga na za vacances awa ta kutongo mama musala ako isa on peut que ba délégué mususu nga na za mama na awa mais à se déplacer na ye do atiki ngai donc c'est que na ebité na lo ba bino so bobo za pour makambo yo sala un moyen bien ça desme non pour makambo alors donc makambo matuda sala ki do bo sepela nango oui biso tina matuda ki sala ya sala ki on a volonté na ye biso jamais to ko mona on passe nga kutu finalement na beta ba bande ko ya odila presso ba côté na awawa ah na ngina zana bo moite poka ko sapena muno kande na bele papa na mama ba bimaki mba franchement faut sunga ngai parce que même makambo na ko sa même ta mantu da sa makambo na faut penza ko sunga ngai donc na ko comme ça quand parce que odila longola ki zemite antimaka bo télévision mwana moko ko mwana za kana biso amata ki odile mwana to kozwa ye bana ba za sima na kuna na ebite na sima ngampati mutazate mutazate ndako na sima na mtu na kota te mtu na kota na yeko mtu te ko na konfirma awa Yakari tika nakuta no dili kama no nakuta no dili soma sana mama na peta ngani nyo sapato tukute na maison da bima na nyosomba nata mwa biloko na mwana ngai na evite so pesi mona komoni anya peta boy mamona oui ma tu ozana ndoki ya prince ozana ndoki puis ozana ndoki et puis il te que penser avec il te que penser avec ça olingo kimira wa olingo ki okokima te na yesu ya prince okokima te so ko ozana ndoki ya prince ye tela sosi o yo yo tela yo fongola misu na yo fongola misu fongola misu fongola misu Matuidi oui because ando ya prince gamo tala yo osala ngai Matuidi yo makambo osala ondima penza osala ngai ton propre frère Matuidi na ba projet nyonso nazala na mpona yo webi makambo baby sina fina yo ya mpona nga sata mako donc Karine azawana na beto likofi na beto likofi keba Karine moi ma tweet papa zate mama zate yo yebaka déjà ngai nde naza boye mwana o ngana libela tiliwa to tikala to ngana te bana nzalo ko kanga kanda point Karine na o ma tweet asalanga so ngana ndeko ne
aza ndeko na yo ya Karim, ndeko na nga na makambo asala nga. famille ebendanaka mikata na Webi niko nga alingela kodile te. asali makambo ya mabe topesa ye lisenso toro asali makambo mabe Matwid, moni nyonso nga natindela yo. Donc naozwa biloko ya nyonso. Non, Karim. Karim, yo pesa yo pour voyager. Yo pas sa voyage, yo voyage. Yo pas sa voyage, pendant l'avion pendant 8 heures. C'est ça facile. OK. Yaro a réagi comme papa. Na maison na no lukani. neti sono sumpilukalia nateka mona zaraki wana abatama odi ngai matwidi wana rendez-vous mwana ena parquet akima bien tina ngala matwidi wana naolo bango nzambe parquet yale anazoba mwana sana kati sika mama oui entre mpayani to yamba mwana sani na kati ya isana ka piano epai wapi mituna esukisama elemi ya bato ose kombo ebikisaka bokono oyo esukisama ele ya minganga kombo ebimisama ele ya bato liboma na ntina kotalisa ete moboko ya boyebi eza nde yo Yesu Kristo ya Nazareti kombo etanisaka ntongo na mitema ya baye bawumela na butu ya mikakatano